Bonjour mesdames et messieurs, merci de votre fidélité sur Congo Live. Vous nous suivez depuis partout en de République démocratique du Congo. Mesdames et messieurs, bonjour. Neko Bernard, il est avec nous ce matin en direct et en exclusivité. Bernard, voilà, Pony, Kimia Yamouke Sang Moko bien Oui, oui, Tosa, très très bien, par la grâce de l'Éternel. D'accord. Dites-nous, c'est quoi les nouvelles que vous avez Oui, mais c'est les journalistes comme euh, nos télé, nos téléceptateurs oui. euh, ont toujours l'habitude de nous suivre. Nous, chez nous au Congo, nous avons vraiment euh, bah, nous avons nos rythmes, vraiment. Tout au début de notre émission, nous avons toujours l'habitude de commencer avec un adage. Ouais. C'est-à-dire, l'adage d'aujourd'hui dit ceci "Nabandia ona nalinga l'ingala, et puis na zongelangwe il sus na le poto. Kokani satake yon ne mutoleki batunyoso namayele." Je le répète "Kokani satake yon ne mutoleki batunyoso namayele." En français, c'est-à-dire quoi Ne pensez pas que c'est toi qui dépasse les autres avec l'intelligence. Je reviens encore une fois pour pour tous. Ne pensez pas que c'est toi qui dépasse les autres avec l'intelligence. Bien. Ben formation na biso atongo lelo to banina no ko mingi mingi bande ko ya bonagana. Tala mikolobelé bazali wana na ba 1 23 bazozalaazala na bango wana 123 ezosala makambo nyonso oyo elingi mpo na bango me 123 e sepermetre kokende kolance bakominike moko boye oyo eza ata na ntina te viz-a-vis -vi na place wana ya koloba kebo place oyo tokoanexe yango na mboka mosusu tofelicite entoukas esprit patriotique wana oyo bandeko na biso baza nango ya koloba ke tolingi eloko wana te apres avoir koloba bongo na ye biso mwana mboka mese le journaliste tala ndenge bertran bisimwa alengaki losusu makasi ya koloba ke entouka bolimbisa biso eh, batoto abunagana bolimbisa biso par rapore na message oyo topesi omoni niveu wana ndenge ezali mesele journaliste te omoni nive ya bandeko na biso ya bunagana malegre ke badongolo miso wana baza na bango malegre ke badongolo miso wana bazokontinue na kotia bango na vi moko oyo esengeli te me bazlshe mboana bango t bazolashe mboka na bango te ndeka nayebisaka oyo sang mokonzi chaque jour ke afaire ya mabele eza afaire moko sacre kongoleis oyo oh ayebi ke mboka na ye eza kongo atikaka yango te atikaka yango te tala ndenge bandeko na biso ya bunagana bazalaki contre na declaratio wana oyo banyangala kata wana babertrin bisimwa balansaki vis-vis na mboka na biso bandeko na biso a bunagana balmu balamuki basisouleve viz-v na déclaration wana babi toza contre na makambo wana nzokande missio na bino eza ya boyya molili kolinga koanexe mboka na biso na, na, na barwanda na, na ba uganda vraimen tofelisite mingimingi bandeko na biso ya bunagana ndenge nini basesulevaki kotalama emanso oyo bertrand misimo alobaki malgre ke baza étufe na banyangala kata wana na bato moko boye baata na valer te bayebi ata eloko nini bazobundela visavis na mboka na biso mai populatio na biso bakompatriote na biso ya bunagan balandi babimisi kobanga babimisi kobanga malgre bino ba, ba, ba m23 ba ba boza awa tokobanga bino te eloko wana bozoloba toza pour te Tala, soulèvement wana, et tindembalamoko 1,23, et ebangi e bangi, et yoko changé sous ce communiqué, yako, yako lobake, oh voilà, te seng na gouvernement, ba ya awa, ba ye awa roule batu, vis-à-vis -vis na eh, Makamboyo, ezali awa, biso tozawa pona ko kimian, toza tawa ponako tcha mouboul. Tala! Elle a kise combien de fois que Congo esa ya ba congolais mutu mokote a za na capacité te ya ko diviser Congo esa la yo Rwanda esa la yo mundele ba imperialiste boko ka Congo parce que aussi longtemps que congolais na no a linguité maka mona wana ya buzoba boko ka yangote vraiment félicitations mingi na bana bunagana bo continuent malgré boza étouffé kuna na ba dongolo misuana to outar avntur wana ezosila bozala deja libere mai biso kotooyo tofélicite bino mingimingi vizàvis na positio na bino na bolingo na bino vraimen na mboka na bino kongo wana eza premire informatio na biso oyo tolinge tobanda nango na ntongalelo mwana mboka duxme informatio na biso ya ntongoa lelo ezaka koloba ke oyebi ms le journaliste na minit oyo banyangala kata nyonso wana babenganaki ba bango na niger na bamboka misusu oyo babengi bango babengi gabon na bamboka misusu oyo babengi eh, soki basomali kuna objectif na bango sik oyo bazolinga koya kotala ko, ko ndenge nini bakota na nkongo toyebi deja g wana nauti koloba awa na lisese na ngai ya ntongwa lelo kokanisaka te ke yo nde motooleki bato nyonso na mayele o oh! soko tali na mosika tango ozosala esprit wana ya complexe de superiorité na motuna yo ke yo ndemutu oleki bato nyonso na mayele tikala koyebake na ata nzinza pamba ekoki kokweyisa yo na ata eloko moko mokeboye ekoki kokweyisa yo mpo na nini lelo oyo bato wana bazolinga koya kosinstalle na mboka na biso mpo na kolinga kosala oyo nyonso oyo basentir kosala ango akomplicité avec motu na bango kagam e na baimpérialiste emata ekita ndenge tolobakaka chaque jour na dimensio oyo kongolai asi azwi déterminatio na dimensio oyo kongolei asi ayebi badongolo miso oyo babundisaka ye butu na moi okotikala lisusu engrais naturel na mabele na biso yango ozomona ndenge changement ezokota kaka chaque jour vis-àvis -vis na rebelle ye wana azolenga ye wana azosala to baatake moko boye eata na ntina te nzambe yalikolo azo confondre ye toke lisusu meser le journaliste na, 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 na. oyo esengeli mpona info ya lelo tsième information na biso eza koloba ke 123 na minite oyo aza sikoyo ya ndeba ndati aza sikoyo ya ndeba ndati na sansa ndenge nini ye wana azokende sikoyo komibetela tolo ke asi alance communike moko ya koloba ke voila disila eh, bana goma bozala ozage parske dans u mois nazorecipere goma omoni niveu sikoyo ya basese ya 123 mesele journaliste akómi sikoyo yande badate amoni na nive ya arusha makambo na ye esili sikoyo azangi place nini ni, oyo akoki kozwa lisusu toloba refuge abandi kolance bapropos oyo eza ata na makolo te naye biso meseles journaliste ke 123 na minite oyo asia constate ke evéneme na ngai aventure na ngai e si esili yango alingiyango e alingi siko aintimide biso na bapropos moko boye eza ata na ntina te viz-àvis -vi na matoi ya bakongolai kongolais si ayebi tres bien ke aventure nyonso oyo kagame asalaki y compris na ba impérialiste esimbi nango te alor azoluka ndenge nini aserachete omomau se trotard nayebisaka w hae jor na, na plaea ya kongola oei ya félix antoine tisekedi aachbeton badongolo so aaelaaton alobelaa bango sokolingicoopere na ngai soolingimeaneteolnimango bao na porte mutu yonso oyo akotaka na entre aa mutu mabe tala niveau oyo ndenge nini felix antoine chisekedi asukisi bato wana parske ndenge balobakaka toujours eloko nyonso oyo elakami awa na mokili meme nzambe mpe atiaka loboko na ye mpo na kokondane eloko wana nde bongo rwanda akomi siko na ndenge asuki rwanda asuki amoni ndenge aza ai aza vomi bamonde entier surtout par de congolais ye wana mpe nzambe azo contredire ye kaka chaque jour visavis e, e na makambo oyo azosala alargaki bombe moko boye esimi nango te ekeke kwela sikoyo na rwanda kuna kakakaka tala ndenge nzambe azoyokisa ye kaka soni butuna moi pour voudire ke okokaka na yo kongo te okokaka jamais kongo te kongo eza ya nzambe ycompris osi ndenge mukwantombolo fachibeto atiaka mboka oyo na maboko ya nzambe antoukas kagame okokaka yango te ata basoutenir oyo ndenge nini okokaka kongo te parcqe losambo oyo bakulutu na biso mukinai bayana etats-unis basalaka mpo na kongo antoukas yo okokoka kongo te cesa mnser le journaliste visàvis -vis, na venture nyonso oyo kagame asalaka epui azocontinue na kosala aza na nsuka ea tokozaa peure ya agame visàvis na nini vii nalobaka yango dabord chaque jour vis-àvis na nenge, nini motu oyo azo produire batomate tokobanga ye nini tokobanga nanu ye na ndenge nini ae aza atana eloko moko tey ekoki kobangisa biso bakongolais ou contraire ye nde fale abanga biso komona ndenge aza na mayele te na mutu na ye komona ndenge ayebi coopératio te alors ye wana azosuka kaka na éshec éshec sir éshec alors mutu abongo tokobanga ye dabor visvis -vis nani mutu aza soutenu par les impérialistes mboka na ye eza pauvre ba... n pourc ya existence ya mboka wana eza na libanda ba, libanda nde esungaka mboka wana n pourc ya bidje n pourc ya existence ya mboka wana eutaka libanda alor motu abongo okobanga ye dabord na nini je croi eloko akobanga kagame eza te ye nde motu efale abanga biso kotala ndenge nini ayana mayele te aza mutu moko boye Azata na souci ya population na yete voilà yewana mbokane na ko disparaître parce que mbokane c'est une petite atome dans l'océan ezata moko oyote mutako ki quenvie parce que azatana eloko moko ya mutu soke lelo roi des eaux existait bongo c'est grâce à Congo na grâce pe ya fachi béton parce que mele kagama zakina na mayele alinga ki kutu a profité, Eh, ndenge felix antoine tisekedi azodirige kongo malhereuseme mpo na ye alingaka toujours koyoka baparen na ye voila baparen na ye bazokɔtisa ye toujours na mawa mawa moko oyo ekotinda mboka wana ezinda sikoyo nayebi te kutu soki ekolamukaka mokolo ni parcqe nive yo kagame azokende na kotika mboka na ye nayebi lisusu te parceke mboka wana esikomi nango mboka moko ya mawa tala ndenge bakomi koboma bato butu na moi toza na batukuna oyo bazoyebisa biso 100 mtre na residance ya kagame bakomi kolokota deja bibembe dn cetadire wana eza basigne oyo elakisi vraimen dekla ya kagame eza deja na porte oyo ekotinda ye vraiment akende na ye sikoyo mawa eza kakake populatio wana ezotikala na soufrance oyo dans le jours avenir bakoyaka kobetela kongo mabolongo mabolongo viz-avis na nyonso oyo mokonzi na bango abandaki kosala na oyo azokontinue na kosala lelo oyo barwanda bao baza na diaspora na bao baya na rwanda wana bazoloba 1 jour tokoyaka kobetelaka kongo mabolongo ma parcke tozoregrete mingi makambo nyonso oyo mokonzi mo na biso azosala mutu aya na mawa te na bato mutu oyo aza kaka boye azolinga toujours kofaire reciler mboka na biso en arier tala ndenge bafrançais bazali kosoutenir ko ye sur tous le plas meis azokwya kaka na éshec eloko wana ezo interpele ata bino barwande te kutu yo kagame ezo interpele ata yo te motu azalaka na conscience ami na salaka eloko pour la première fois pour la deuxième fois pour la troisième fois ezosimbaté mais tikana kabona na makambo oyo bongo mtu azalaka mais e pa ozo kokakaka ka te ko kozwa ta conscience wana te talalelo lelo moka réputation yamabe yamabe alors vis-à-vis de -vis nyoso wana moi vivs -vi na nyonso wana ndenge ya kobanga kagame eza te ye nde efalaka abanga biso malhereuseme azokanisa eloko wana te azokanisa kaka toujours na mabe alors parraport sikoyo na bitumba bitumba bandeko na biso bakongomande boyebi trs très trè bien ke toza toujours na -ger". guerre guerre wana eza guerre moko ya kosakana te parcke boyebi tres bien ke enemi en aza rwanda nem aza baimpérialiste alor ndenge fachi azwaki sagese wana ya kogide bitumba oyo ezala emata ekita ekosila nango kagame lelo akomi koutilize bamercenɛire na ye akomi koutilize force naye rdf po aya kobunisa biso basino nyonso esemonani bapreuve nyonso esemonani nyonso wana Et là qui combien de fois ni t'étais la sagesse ya Fatih ni t'étais la sagesse ya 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 population congolaise vis-à-vis Ton Tongeto Yeba bah Dongolo Misso baza. autour il y a un vingt autour il y a tu féliciter Mingi sagesse ya président Abiso Fatih lelo Oyo sagesse Naewana. et ebandi Kobota lelo Oyo sagesse Naewana. Et e badongoloiso paske bango babandaki kotia felix antoine kisekedi dev fat accompli parrapore na guerre oyo tokoya koempose ye gerre pourke akende lisusu na dialoge na bino ba m23 pourke mboka ekatama bamoni sikoyo batiaki mokonzi ya mboka viz-vis na makambo nyonso wana gere baempose ye badialoge moko boye baempose ye, ba ye kokabola mboka basuki ba A lelo oyo ye nde moto abimi vinker importance ya sagese ya mukwa tombolo lelo oyo badongolo miso basuki na nzambe y likolo azokontinue toujours na kotia bango na mpwasa tala ndenge ville agoma nyonso ezosepela na sagese oyo mokonzi ya mboka azwaki par rapore na guerre oyo ya este analanko plus loin lelo oyo bato ebele bazolinga kolakisake ko eza bazalendo na biso nde bazoseme terrer na kwe moko boye na ville yagoma cef erchf bauti kokanga awa recema roande moko boye aza na manduki na baminisio ebelebele oyo amesaná koboma bacompatriote na biso moto nyonso akozala na bezoin ya video wana nakotindela ye naza nango awa tala kaka ndenge nini barwande toujours baya toujours koatake biso butu na moi bato ba oyo bazolobake o bazalendo na biso bango nde bazotia populatio ya kontre ya majengo populatio ya contr ya nive ya, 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 ya ndosho no ba no bazalendo nde bazotia bango malalese cefo et archifo eza barwande oyo oh baza na kati ya ville awa bango nde bazokende kokotela bato butu na moi koyiba ko bango koboma bango tosalue se, to, to service na biso bapopulatio na biso ya bakwe moko boye bakendaki bakangi rande moko wana bakangi ye malereuseme azaki dej asabomi bakompatriode na biso bakongomani na biso mib me tofelicite udmme bravour wana courae wana ya bandeko na biso ya kote ya majengo ndenge bakangaki rwande wana na minduki na arme na ye ndenge nini akɔtelaka bato na butu ndenge nini akendaka kopia bato na butu akendaka azobomaboma bato na butu nde yango tozoloba kaka chaque jour rwanda azala toujour na misio ya mabe mpo namboka na biso misioya mabe mpo namboka na biso talá ndenge lisusu bauti koarete motu wana ntango barete motu aa yango tozosengana bakonzi na biso awa ya province baslisaka na bato wana basilisaka na bango renesera kokanga lisus bato wana e ekómaka defois ntango bokangi ye omona oh, oh, d semaine apres lisusu abimi lisusu na ntango azobima wana jamai akozala reproche te parske ayebi ke nazongi lisusu masolo na ngai ya kobomaka bato nazongi lisusu makambo na ngai ya kosalaka bato mabe ilfou bato lokola wana tango bozwi ye il faut vraiment service moko boye ezalaka zalaka deja wana ya kotiaka bato wana malalaise mme juskà niveu ke botindi ata na bapriso toza na bapriso ebele na kati ya mboka na biso alors ntango tozwi moto lokola wana ilfo kotindaka ye mosika pourke amonake vraiment mboka oyo eza na norme oyo moto akosakana nango te tala ndenge bandeko na biso ya kote ya majengo ndenge basalaki eloko wana vriment tofelisite yango mingimingi nde bongo ilfo tokontinuaka biso bana boma tozalaka liso likoló ya liso vraiment longonya mingi na eloko oyo esalamaki kote wana tozokende sik oyo toujours na kati ya baktualité na biso visvis -vis na, vis -vis na kampagne oyo ezosalema so, na etano nyonso ya république democratique du congo komona ndenge nini baoposa baoyo bazosala kampagne baza en perte de vitese bango wana bazokontinue na kolobaloba banimportequoi ole bálakisa ba sikoyo populatio congolaise peuple congolais bálakisa bango voila ngai na kosala boye lokola motu oyo akanisaka tres bien aza na cae na ye aza na agenda na ye ya koloba si aujourd'hui je pas un président de la républiqe voilà evi faire sesi baza nelko akoloba te vs-àvis na populatio kongolaise bayeomona kati na bango makambo oyo efalaki báloba na ntango y bakampagne moku antombolo dejà ase asali yango epo azocontinue na kosala yango yango tolobaka kongo oyo eza ya bakongole soki olingi osala kampagne ya kongo zala vraiment na makambo ya koloba eza te babuzoba oyo tozomona na bakandida mosusu omoni ndenge bakandida ba, ba, mosusu baoposa mosusu balobi clairema soki boponi ata ngai te bopona ata mwana mboka sesa sesa nde bongo tozolinga ceire yo moko omiyebi ndenge ozali soki oleki na yo te boponata mwana mboka oyo aza kongole ya de pere et de mer wana eza message moko ya makasi tofelisite eh, opoza wana ndenge ye moko alobi cleremet parske azomona deja basino amoni ndenge kongole aza deja eveille amoni ndenge nini kongole alingi lisusu te baaventir kongole alingi te motu oyo akoya kodirige bango aza ta na repere moko te aza ata toloba na, na, tolo na adrese moko te oyo eyebani na kata kongo vraiment merci mingi na opoza wana alobi ke vwla soki ata boponi nga te bopona kongole oyo boyebi ya tde per et demair nde bongo ilfo tokende eza teke oleki ozangi makambo yakolobela peuple kongolais obandi nde kofinga eseke kofinga e nde ekochange e ko kongo eseke koloba makambo oyo ezangi ntina nde ekochange kongo je crois ke wana nyonso elakisi clarema ke motu ya baopoza moko boye esi ebebi nango bazangi eloko oyo bakolobela peuple kongolais viz-àvis na kampagne oyo twa nango Vraiment, c'est regrettable. Nabo posamou roboboe. Bazange loka koloba. Ba komiko. Finga ne makamounzo oyo et c'est salamaki nango. Merci Bernard. Vraiment, c'est regrettable. Bozane lokwa koloba pona, peuple congolais, ne ya mutuya. Ole ya kofirma makambo zangitina. Merci Bernard d'avoir été là. Oui. Bernard, merci, numéro de téléphone. Oui, merci beaucoup Sang Moukozi. Nous sommes sur plus 243, Kodamboka. 994 28 60 67. Merci. Euh, numéro Moussous Pona MPSA 081 36 50 364. Moutounios kozala, animé na bonne foi. Yako Sungabiso vis-à-vis moussala toujours Sala Kaka toujours na ba numéro Merci beaucoup. Bye bye. A Bye bye. A demain.